Voilà, bandeko nanga toye na lo ya sika, tozali kote ka ba parcelle, précisément na Congo Kinshasa, na pembeni ya aéroport Nabiso, musikate 20 minutes déjà, ozali na lo pango na yo bandeko nanga avec facilité, ezali entre Kibomango na mozole ya Tshisekedi. Bandeko nanga yi terrain wana, ezali kaka 4 minutes ya pamba na voiture, oza déjà na boulevard na biso o ezoko memayo ezoko zongisa yo na aéroport ti o keneko bima na centre-ville ya ville ya Kinshasa. Courant ezali, mai ezali. Et puis kobosa na te, soki osombi yango oza na facilité basunga yo pona cadastre, basunga yo pona livré parcellaire. Alors bandeko nanga ba contact yango wana, n'hésitez pas en cas de doute au contacter Ngai Moko la danoise na 0044 74 59 62 52 19 52 17 au kozwa ngai facilement en azongeli lisusu na 0044 59 62 52 17 ou bien au contacter directement bato Kinshasa na ba coordonnées o ezali koleka sur place. Bande konanga, n'hésitez pas, okozwa vraiment terrain ya bien, et si ka ya bien, ezali plat, nyonso ezali déjà enregistré na cadastre, okozala na facilité, prix pe ezali raisonnable bande konanga, quelle facilité, ya kozwa terrain, ya koko ma propriétaire, na moins cher kakaboye, ndeko mwasi, ndeko mobali, n'hésitez pas, koti ka ba parents na ba locataire te koti ka famille na ba locataire te yaka na lombango ozula bango esika ya malamu ozula bango place ya malamu yo moko pe pourquoi pas soko zongi na Congo place na yo moko ndaku na yo moko okoyi kotonga étage okoyi kotonga ba hôtel okoyi kotonga nyonso ezali permis bande konanga n'hésitez pas tala terrain yango yo beauté ya terrain yango yo en tout cas n'hésitez pas boya na lombango. Pona ezali susu ebelete, ba sombi yango na ndenga mukete, alors bande konanga na zobenga bino, boya na lombango, pri yango ezali disketable, donc oko diskite, et puis oko zwa eloko moko, onzima kite. Merci na bino nyonso tu, tokutani na telephone. Bonjour la famille, bon déjeuner de ce matin. Bon déjeuner, coucou à tout le monde. Bonjour, bonjour la famille. J'espère que Bolamou qui est bien, moi aussi. Je me suis bien réveillée, mais je suis encore au lit. Hein. Voilà, ils ont congé, ils ont congé il y a une semaine. Ils ont férié, ils ont bank holiday. Voilà, pour la fête, il y a Pentecôte. Bonne fête de Pentecôte à tout le monde. Voilà. De Koumissi Nzambe, Nandenga Koumissi Bissolelo. Vraiment, tu es tout seul, Moukébi, Nombombo, Yébi. Bon déjeuner, 15 minutes, et ça va bien. C'est juste pour nous relâcher sa conscience. Qu'on réveille, qu'on a conscience. Et ça, biloko et tout Yébi. Et ça, biloko et tout Yoka. Et ça, conseil et tout Yoka, quand même. Tout ça, quand on en pratique, ou esengarake tous anito répéter en haut parce que balobi la répétition c'est la mère de la science donc il faut toujours ko activer conscience nayo na ba conseil na koyoka miziki na ko kende musala voilà na ko zala epsika moko ya kimia ba raisonnement moko ya bien
tout ça et dans la carte ya kolam sa conscience alors ce que qui vidéo à tongo vraiment zo attendre ya ko partager ya ko pesa pe baninga occasion ba zo en plus voilà ya ngo to pesa ba shalom na ba homme de Dieu ba chantre de l'Éternel ba shalom biska bozali to pesa yenge na bande ko na pesa bunu dia Congo to bo sanité ba salam ebele na bande ko na pesa ba musulman. Voilà, ba shalom, ba shalom. Voilà, bande konanga, ningana, ningana, zwa mwa kopa ti, kopa kafe, zwa peta maina yo ebele, pourquoi pas. Et ça l'aura bien la journée, journée e oleka, tokos, nandenga mkiti. Voilà, bande konanga yi, na ye ko lamsa sou conscience, na ye ko répéter li kambo, parce que situation oyo eleki na Paris, na bandi kona pso basi et pesinga y passe makasi mais toza abatu mususu ba ocha ba commentaire eza vina bango privé mais eza vina bango privé zaki na kacha banda kuna bango bande ko vi ezaki privé bande kona basali ba vie privé wana ba 3 ans ba 4 ba 17 ans na kacha banda kuna bango to kota ki kuna te to yebi bango te to toka ki porte te ezaki ba vie na bango privé mais ndenge nini ekomi sikoyo vie ya public batu musu bazo comprendre te ozo zwa tana yo ozu 1 heure du temps na yo 2 heures du temps na yo meta yangai ozo ba pe bien ozo zwa tana yo eza tan ya yo te meza tana nga nga mona ozwa tana nga 1 heure du temps 2 heures même 6 heures du temps c'est mon temps c'est ma vie nga mona ebinde nazo organiser ndenge ni nazo salela makamu nga exactement nga pona kolobela ba vie ya bato mais oui na kolobela ba vie ya banani na ebisa kabino tango nyoso to nga inaza nyama te naza ngulu te naza ndeke te naza soso te naza likelele te boko mana ya kobeta masolo ya bantaba muno kuna bango na yoka kate vina bango na komprena kango te surtout bantaba muna liye ale azusu biloko azongisi na munoko abali ko liango lisusu barimina na komprena ape systeme na bango te na kobeta liso na bango ndeni ngana kobeta ka lisolo abatu me soko lisolo na weza na kacha ndaku na yo obombi yango ngana kobeta te. Mais soki botindi ba audio bo partager bino moko na réseaux sociaux yaya. Oyena li solo na oyo moko biso to ko beta. Oko sala oyo li ko sala biso to ko beta. Boko loba o boko loba parce que li solo ba to Paris et la mousse conscience ya bango moko ba kolo li solo. Ba lobi ah mama to yo ki conseil. Ba kolo li solo ba mo ba yo ki conseil ba sepel siko yo nani ozo le kaka nzela ndumba yo pe mobali moko ba ndumba mwasi moko ba ndumba oli ko tika ki ndumba te ba ninga ba zui conseil ba la mzui conscience hein au contraire so li kambe kwei ba ndeko nanga conscience tanto la msango to la msango na ba oyo nanu makam na bino bimite pona boye ba ndeni bo milengela. Mais ce ba oyo makam na bango bimi bango kutu ba lamsi conscience ba sepeli ba yo ki conseil mais yo mutu likam nona no bimite oza ko tika commentaire ke ta na yo mobimba mbongo ngo YouTube so mbongo ngo YouTube afuti nga kati na opia yo nga mbongo YouTube apesa nga na lia kango nga moko na lobango po eza musala na nga po batu msu ba zakate nga na lia kambonga YouTube te matini la kaba ufele na sala kabo te nga na lia kango penze kota na bije na nga na leso na inasomba bakiti na somi na inasombe lamba na somi so na kubomba na bombi na lia kango po eza musala na nga ya mwana ya pa de so metye ya ke de so te jan nga yi YouTube eza musala o nga na sala kana YouTube na sinya kontra na zo passeport na nga na tindela bango na sala tout bien enregistré na futa ka tax siko yebisanga oya ko tuna nga mbongo ba futa nga na YouTube eza musala musala kitoko obilo borataka bokamu isangai eleki kuto na préférer na sala ngo kena ke sala nini babenga ngoni kokwenge koboko la bakoko wana na préféré penda YouTube 100% parce que futa na mlem suko le kakout ko boko la bakoko so boyebite na ba air ngane na salika 15 minutes a pamba o na ko so tam sou 25 livres
15 minutes on a obété la bino donc on soit 25 ce penza pour partager en haut eh ce pour partager en haut pour liker donc on soit mais il y a 15 minutes c'est quoi ça on a dit au sale 15 par jour à ta 5 fois non non ce qu'on monte à que ça la musala moko une heure à 14 minutes à 14 livres na aliki et ça musala qu'on négligeait entre temps attends, je footing à la YouTube, mais na yebi ke mutumoko à la musique conscience. Mutumoko à sali likamobo et sungiye. Voilà. Déjà, yango y a un nanga. Parce que yango y a un zamba tongo. Soi ka mutumoko a benginga, et la danoise, tale loro mobo, lubaka, na sali la kamobo, na zui résultat boy. Ah! Na yebi sio lo le bina ka jura la ba fanfare beta na ka tchanda kunanga. No yo kapena ba fanfare mou. Pepe za ko kote. Ato kangi ba fenetre zo kapela mou pepe ki toke zo le kalanda. Pona ka moutou moka témoigne. Quelle grâce. Voilà bande konangayi. Le kamnaye la ngoda tango a lelo. Ona yi kolam sa sou conscience a ba maman. Ezali vie pressée. Vie pressée. Eza ki toko ten. Epi eza na ona tina ten. E me manango yo peti na esika morote. Parce que à tous dans la vie pressée, on se retrouve dans la toilette, au longo du bilamba, au salakaka, aux osuba, des places où on a humiliation, on zamba salé pas na biso yangwana. Zo comprendre solo, zo ka solo. Y a quatre y a nzoto nao, azo biso déjà que un jour nzoto est coupola. Et pour la ganango kutu tiang msupe kutu zana bon moi, na kati kuna déjà bandi ko beba. Eh, ba maladie koti, eza, nyoso ba maladie so koti na nzoto, elakse ke nzoto ba nango ko beba. Yangwana eza na tina mokote, ba lobite ke ozala, soki, comment on dit, ozala osanfu, obongi sa nzoto te, ozabote, bongi sa nzoto na yo, kati sango soko ko kati, matsa mabele soko tia, me, kozala nde na via prese te, ya lo koso te, via prese zaka mbongo te, même si ma kama mi bali o uchu ko sala na mariage na couple moko et puis mo bali wana asungi yo a lokotio na nzela ozo leka ta msusu em sou place au koma ki babwa kaka yo ozo leka na château rouge mo bali wana bengi yo atuni yo mama nini yo zabo yo mo sito ko boye a ozo bate ozo benga ba 110 ba 125 ba 115 pour nous jusqu'à kolala mobali wana azuyo mobali abatupe aza mabete aza gentil azuyo abaliyo apesho mukanda oboti bana mais lokola aza mwa mobali moko aza mutu moko boye amiliété aza mutu moko boye alingana ye vie normale yo sko lingi vie pressée il faut ngaba monanga fongana zalaboy fongana zalaboy obani ko tricher na kati ya libala obani na kati ya libala na yo obandi ko tricher obimana mobali o mabe obimana mobali o mabe obimana oyo mabe mobali ezo komela ye mais azo tchango na se parce que alingi yo e bongi nde mwana te okimi okimi kokimi okimi olego ke nokozwa mobali ya yo yo mto uti vraiment bande konanga o uti na libala ya yo moko na ebakate so eza ko lokai so ke zani bandi ko ngala danwas na uti na libala na ngamu ko na zangai moko mbanda te na boite mbanda ko za na mbanda mo boito ye bakate to mona kate zana ngangai moko mobali na ngazawana a uti msala ye to vaina biso to zo sekabana ah ata kutu to lia na biso ma tembele kaka na mbisa ko kauka to cheka to leka juwana na ebite na esengonga na ozana ada uti mobali na ngaza porter. Mais soi kaka atakuta sala ka soki wapi ambalaka ba chocolat atakuta soka sala ka Amazon azoko distribuer ba biloko mais asisi musala sokoli ya ye asokoli bieto vandi na sala to sola to tala ba YouTube to tala ba nini to zo seka to tali politique to tali football yaya vi mobimba yango wana yaya okotika libala ya bongo. Parce que au lingini ni otambola na jeep pona yo muto atamboli na train ou bien atamboli makolo akokoma sika zo kenete tango pe ko za jeep ango ekokoma ngo peka normal
tant que vous avez un sommeil d'acou, vous avez un sommeil na crédit. Bon, na bato bazo fouti la na HLM, bino yo soto zora pongi. Tam sou koutou mta HLM aro la pongi a ronfle. Tam sou yo koutou zo la la te. Eloko boye baby nandako, ifo bongi sa. Nga mouta HLM, na lali nanga, eloko baby, ma bengi bato HLM baye ba bongi si. Lobi lobi toko koufa, bizon sou ba otiap sou na serke ya 2 mètres. Et puis ba kundi na espace à 2 mètres, ba tche yo ba dindi si yo. Ok na yo, pourquoi qu'on a la vie pressée bande konanga? Mais quand on nous yom tous a repris pressé, chaque commentaire, botche langa ba commentaire na sena na besoin ba commentaire et l'okonye ça la qui mutaz a la vie pressée. Parce que azu éducation malam n'a pas na bangote, ou bien ba kolaga na passi, si quoi linga la ksabaninga ki yaza danser, ou la ksabaninga est-ce que ne ou kolaga na passi? Et zaka choua na yo? Ou bien zaka choua baninga pona lelo olingos la ki sabaninga ke le quoi na yena poto je vais tout faire na la ki sabatu ke non na bimi na passe passe yango yom to linga kango yom to pona robota mala ba parents mabe ou bien muto abota mangi na ba parents wana ya bambongo awa wana kacha poto awa biso so to zandenge mo o bana general ki tel soko moni bango awa pe bazo benda ba kadi ba ke somba biloko na batwa o bana ya boy aweza poto ah bon mona boy na mboko bomoni ba mindele ba bazap ah ba mindele pe bazali pe ba ya ba general ya ba colonel est-ce que to mona to ye ba bana ba to ye ba ba kombo bana wana ke kenda sango o colonel Henri Sokinan boyoka bango a boyoka te parce que nini bazo vivre na vie na bango de bakoute lion bon mona ngweza normal papa tangi na bati ba grade a komi colonel a komi général asa et ça normal et c'est le remonté à panique parce que un jour au coup fatigue que colonel ango pe kei nango ba pété ba longoli biso komona ta omona ba komi ko benga mama na mama colonel mais mobali na za colonel ba bandi pe ko pesa mwa si a komi mama général tela ba biloko mo boye o to sala kana kacha communauté o ezo matsa communauté te yango ndesko biloko ne zo bota ba jalousie yo ba benga ko mama colonel mama général mama pasteur mama ingénieur mama boye aya ya Nyeti ngabo mubayi nanga ingenyera, bwende kubinga nga mama ingenyera. Oh, bandi kwe zalaka. Bino mwobo ninga kukomi sa, batuba koma mitu minene. Ale jalousie kwa ya kukota. Bandeko, nazungi na unakambali bala. Paske 15 minute nge koka. Eko kina ukutu preski. Koma yo mte uchi na libala na yo muko ya ya. Ukutubongi sape mubali na yo. Mubali ya mabea zalaka te. Mobali ya mabe azaka na ete ya ya. Oko oko bongi sa ye. Oko ope sape batu elengi ba. Mobali no azama bebe batu bako mkumune kitoko. Eska tako ata ya kofi na biso. Kitoko ni ya kofi azana. Me amisala kakaka. Ba papa uwe mbape soko tali bango. Ba zakala bango peba kitoko makasi te. Me basako misala na bango kaka bimi papa uwe mba. Boko mpe kolanda ye. Boko mpe kolula ye. Me ochepe nga ndenge penda bote papa uwe mba nenga koli. Olule te. Olu lele na nini na zolo. Ozo kompon. Me ami sali. Ozo mobali na yo. O sali ye ya ya. Ozo sombele ba singla kitoko. Ba kaliswa kitoko. Mafuta ya kitoko. Lelo kwa. Ato. Ozo parfe ya bien. O sali mobali na yo. Oza la bien. Yo tiki penda libala na yo. Oya oza yo moko. O bandiko keneko bunda. Na libala ya batu. Mobali azana mwasi na ye. Abandi kokosa yo. Toko kabwana, to lingana kate. Mwasi wana lamba kate. Mwasi wana lamba lamba te osani. Eske libali ezako lamba? Nga angaza boya mutu. Obali nga mna abo inote. Obali nga na abo inote. Pono ke kukweko nukolo bake. Mwasi wana lamba kate. Mwasi wana za salite. So yi mwasa za salite. Kasi yo mobali oza propre. Komba nda kuti. Tandambe tu chaje badra. Tu ya kapona to se komplete. Mbande konanga. O tiki pena libala na. O ke kozwa libala ya batu wana. Bo bandi ko bunda na mwasi ya kuna. Bo bandi ko bwaka na ba maladi. O mitiki penza.
tala buzoba pona nini comme si baloba ke peuple congolais akoyi ko bongate a cause la stabilité a cause na kimia te peuple congolais za lokola ba nyama na kati ya zamba kaka bitumba koswana do yom to uti na libala calme osundoli mobali wana pe bando tika e atika la na epende wana zo pe mwasi mususu te azotala okabo nzoka nda lokayo tomona olo bakende to kotala place ko bonga okotika la kozala kana kimya te lobanga na salaka yo mabe yaya ekozwa yo automatiquement ato lobi komba nzambe eko zwa yo parce que mobali abato salue eloko mokote au contraire yo kuto bande ko trompe na kacha ndako emso ayoka emso ayoka te mais siko bande konanga biloko ande mwana to lobate to lamsa conscience te parce que ezama be soko moni molimo wana yaya banda ko pamela yango kini musika ngamna ana libala nanga ngamna ana mobali nanga ngamna zaboye suko moli moni ezo sangana ke ndiko bima libanda na ke ndiko zo omona pe mobali yango pe même si les plans sexuels pe azo satisfaire na yo mais kaka eloko moko parce que azana mbongo mingi te ou bien pas azana mbongo mais alingine ko bomba mbongo alingine ko sama kama minene alingine ba fertilité wana te bilata lata mwanza boye na boye ozo boye na makamba buzoba sans qu'on réfléchir allez lelo bandi ko bunda bitumba lelo vino yo komi na ba internet lelo ba komi ko finga yo to loba te biso to koloba parce que buzo ba wana fesila ba mama oya ba mama ya biso ba oya ba mama kala o ba botami na ba 1920 1920 ba 1930 ba 1940 ti ba 50 ba na 50 ba salami ba buzo ba o biso to salite à partir de là-bas, tu auras 50, tu auras 55, moitié à 50, à partir de là-bas, 55, tu, il va te faire des séries 6, 7, 8, tu as la bouzo, bande, tu as ça là. Tu as négligé, bah, foyer, tu as négligé, bana, yango bana, bah, zo, comment, ben, poli. Okoyi ko eduke mwana non denine mais soka zo mona yo mama na kati ndako ozome mavia mavwanga azotala yo ako mukomso ko pesa yo réponse yo moko simbi mutu olobi e oye uchi na mno kwa mwana nanga wi e uchi na mno kwa mwana yo yanga fo ko sala attention oko kene na bilambo nyoso zo welela okay nango wapi ba valise bilambe belebele okay nango wapi wake na wanka na église na feti eh bande konanga en tout cas ya ebele ko lamsa conscience ezali vraiment beau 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 partager vidéo et aux ala bien 15 minutes na biso eliki abonne attendre salut to sololi to monani bye bye bisous.